Oyoka prima ngondo? Oui, prima ngondo elobamaka, nayokaka. Elakisi nini prima ngondo? Elakisaka nini d'abord? Eza baprix moko oyo eza même pas na valeur ya eloko ozosomba. Baprix moko batie kaka ndenge wana kaka, eza na valeur ya eloko ozosomba te. Prima ngondo na français? Na français, prima ngondo ezali bon marché. C'est vrai? Oui, je le crois, il faut ezala bon marché. Il faut ezala to eza bon marché. Okoyeba prima ngondo na français? Ah. Oyo baquestion lelo eza ya makasi, eh? Oyo baquestion lelo vraiment eza mwa matata, ezosenga baréflexion. Réfléchir, continuer koréfléchir. Yo moko comprendre prima ngondo sikoyo na français. Bon marché. Bon marché, oza sûr? Trop sûr. Monsieur Franklin, osoyoka bazoloba prima ngondo? Nayoka nao te. Ah, te, bor wana bateki yango na prima ngondo. Ah, eleki na prima ngondo. Donc je n'ai jamais entendu cela. Vous n'avez jamais entendu le prima ngondo? Non. C'est vrai, hein? Oui. Osoyoka bazoloba prima ngondo, elakisaka nini? Prima ngondo? Ah, te, bor wana bateki yango na prima ngondo. Ah, nayebi te. Nano oyoka prima ngondo te? Nayoka waka minoko bato. Explication nango nde oza nango te? Explication nde naza nango mpe ati. Prima ngondo na français ezalaka nini? Yetuna ye, nga nakoka te, nayebi te. Nano oyebi te prima ngondo na français kaka elo na? Nayebi te prima ngondo na français so babenga yango nini. Junior, prima ngondo elakisaka nini? Prima ngondo? Sikoyo bo prima ngondo na français? Prima ngondo na français? Makambo oyo nde ekamwisa bato, eloko. Prima ngondo elakisaka nini? Prima ngondo, nayoka yango kaka bongo, mais eza eloko moko toyebi soki baateki eloko na moins cher, yango tobenga prima ngondo. Sikoyo prima ngondo na français? Ah, bien sûr, je suis intellectuel, mais na français nayebi te. Didier, osoyoka bazoloba a eloko wana bateki yango na prima ngondo? Ba prima ngondo eza lokola eloko moko boye omonelaki mpasi te, mais okei ozwi mbongo moko boye, yango wana nde tobenga yango: ah, yo ozwi mbongo ya prima ngondo. Tokoloba yango mpe: ah, ozwi mbongo ya bolafa. Donc tokoloba wana. Prima ngondo na français? Bon, wana nde nayebi ta. Sikoyo prima ngondo na français ekolakisa nini? Ah! Prima ngondo, ah bon, biso na Kini nde tomesana yango, tobenga yango marché noir, mais prima ngondo na français ekozala nde tobenga yango à vil prix, hein? Biloko mwa genre wana, vil prix. Oza sûr? Bon, nde mpe entendement nango ekozala bongo, à vil prix. Monsieur Tishik, oyebi émission Le Panier? Nayebi. Motuna na ngai liboso ezali: osi oyoka bazoloba prima ngondo? Prima ngondo, nayoka quelque part. Prima ngondo elakisi nini? Ah, batekisi eloko wana prima ngondo. Batekisi eloko wana na prima ngondo. Mangando te, mangondo. Mangondo, mais c'est un solde. Prima ngondo en français? Prima ngondo en français, c'est solde, non? Donc bateki eloko wana na moins cher. Na français? Yango c'est en français bango babengi solde, c'est ça, non? Ebembe, prima ngondo elakisaka nini d'abord? Osi oyoka prima ngondo? Nayoka yango deya. Elakisaka nini? Prima ngondo, bon, na français, ah bon, prima ngondo tokoloba, tokobengaka loka bilokosia. Bon, tout le monde, je crois, la majorité des intervenants, en tout cas, ils sont débrouillés pour donner la bonne réponse. Les Mais explications le tout surtout. dernier, là, ye moto akobebisa masolo. Attendez, primangondo, il faut déjà commencer par comprendre ce que c'est que le primangondo. Il y en a ici qui ne comprennent pas. Bana lelo na bana lelo bazali. Alors, bah, Emery, commençons par expliquer le primangondo. Prima ngondo d'abord, en français, quand vous entendez prima ngondo, on dit bon marché. Voilà. On dit bon marché. Alors pour les Bon explications, marché, voilà, vil bon marché. prix, comme a dit l'autre Voilà, monsieur. comme a dit l'autre monsieur là, donc bon marché. Yango nde prima ngondo. On dit qu'une marchandise qui est vendue à moins cher par rapport à sa son prix valeur. réel, Voilà. Je peux disposer d'une voiture, hein, n'ayez pas madame. Normalement, la voiture se vend soit à 5 millions de francs congolais. Mais comme nayebani na madame Lolita Kaya, j'ai dit: madame, au lieu de 5 millions de francs congolais, vous me donnez même 2 millions de francs congolais. Voilà. Prix Mangondo. Prix Mangondo, c'est-à-dire na teki na cassé prix. Valeur nango eza 5 millions de francs congolais, mais moi je vous le passe à 2 millions de francs congolais. Pesa kaka 2 millions, nakangi na kaka. Voilà. Solde eza ba biloko ezali, c'est-à-dire ezali na prix ya bien, bazo teka yango soit 10 000 francs. Mais après une période, soit eza défraîchi ou démodé, on dit que bon ça va, on doit rabattre le prix. Hein, soit au lieu de 10 000. Là on vend en solde. Voilà, au lieu de 10 000, bon tout soldat encore attend sur 3 000, 3 000. Mingi, mingi. Chez nous, on comprend pas beaucoup le sens, mais ailleurs, bisika biloko ane utaka. Kuna nde vraiment bah ça yango makasi parce que quand on change de saison, on doit changer aussi des bah, ligne à vêtements. Et donc ceux qui ezalaki ba bilamba à hiver, ça ne passe pas. Comme maintenant c'est le printemps. Ça ne passe pas. Alors on casse les prix, on parle du solde. Voilà. Tout simplement. Osombango pour garder comme ça, bozela hiver ou ekoya pour na kolata ngo. Aimerait une deuxième question. La deuxième question, comment appelle-t-on quelqu'un qui travaille à la poste? Ah. Ouais. Qui travaille à la poste. Travailleur de la poste. Vous dites un agent de la poste, comment on peut l'appeler? Comment on l'appelle en bon français, celui qui travaille à la poste? Moto asalaka na poste babengaka nani? Zela. Eloko oyo ezalaka longwa. Yo moko otalaka poste. Sikoyo moto asalaka na poste babengaka nani? Ah, te kimi. Postier, je pense. Postier. Postier. Vous êtes vraiment sûr? Trop sûr. Moto asalaka na poste babengaka nani? Moto asalaka na poste. Ekei? Je passe. Ça. Tu passes? Ah. Ok, nous aussi nous passons. Merci. Moto asara na poste, ba bien gaina. Moto asara na poste. Oh makambo. Moto asara na poste. Hein? Ba bien gaina. Moto asara na poste. Aza postier. Papa nanga pasala la poste bon. Aza postier. Moto asala na poste ba benga nani? Na poste. Na poste ni poste ni. Poste na biso tout ça na poste na biso bisika ba courrier yaka ba voilà. Ah, je ne connais pas maman. Vous n'avez jamais entendu cela? C'est jamais. Si oyebi poste. Poste na sens ni poste à la police ezali poste ya bale pe. Poste oyo pona ba courrier na OCPT tout justement. Ah, poste na yebi. Muto asalaka na poste babengaka nani? Ah, muto asalaka na poste babengaka nani? Ah, te wana idée te. Kanisa mwa muke. Ata na kanisa yete. Comment appelle-t-on quelqu'un qui travaille à la poste? À la poste. C'est un travailleur. Oui, c'est un travailleur, mais il a son nom propre. Il peut être peut-être un manager, toi un directeur, toi le chef du bureau. Muto asala na poste babengaka nani? Des postes. Des postes. Emery, différentes réponses à une seule question. Chef de poste. Des postes. Hein, travailleur. Oui. Oui. C'est comme quand vous arrivez ici à la RTNC, hein, juste à l'entrée là, vous allez trouver un chef de poste. Oui. Mais bon, comment on appelle celui qui travaille à la poste? Celui qui travaille à la poste, le Lutaka, on l'appelle postier. Simplement. Simplement, c'est un agent de la, un agent de la poste, on l'appelle postier. Un postier. Voilà. Tout court. Qu'il soit chargé de livrer le courrier, voilà, ou qu'il soit dans un bureau, tous, en tout temps, tous ceux qui travaillent à la poste sont des postiers. Ce sont des postiers. Si c'est au féminin, on dira postière. Postière. Voilà. Merci beaucoup. C'est comme une intervenante a dit que son papa travaillait à la poste. Elle a parlé de postière ou postier. Bon, donc c'était la bonne réponse. Terminons avec la troisième question. Lolita, je me rends au grand marché. Bon, ça, j'ai vécu à Kingabwa. Okay. Nous sommes à Kingabwa, point chaud. Je voudrais acheter un matelas. Ils ont un magasin, c'est-à-dire qu'il faut convaincre une maloba. Maman, kota, tout ça, ba muso la li bina pongia bien rolota bina Jacob azo peso li pamboli mambibi. Il faut convaincre yo. C'est-à-dire ba tourna so sali le marketing buso magasin, ba magasin tandami. Donc yeso ka sali le marketing azo bele fokota magasin oya bango. Et puis fokota. Alors ba tourna ba bien ba ba. Ba comment le roi batala quoi? Ces personnes qui viennent pour vous convaincre, qui font le marketing, si vous voulez, de leur shop ou de leur magasin, leur boutique, pour que vous achetiez chez eux, comment on les appelle? Voilà. Monsieur Jules, soki okesomba eloko na magasin, eza na bato mo bavandaka libanda, bazoconvaincre yo kaka oya kosomba. Donc baosala marketing, bato wana babenga bango banani? Ce sont des marketeurs. Pardon? Ce sont des magasins marketeurs. Bon, oui, c'est bien que bamarketeur. Coopérant nde mama alobi, pour moi, à mon avis, akobenga so bacoopérant. Monsieur Dadi, oyebi soki okesomba eloko na magasin, eza na catégorie ya bato mo bavandaka libanda, bazosala marketing ya biloko eza na magasin, donc mpo baconvaincre yo okende kosomba, bato wana babenga bango banani? Bon, d'autre part, tokobenga En fait, babenga bango banani na français? Tokobenga bango bon, commissionnaire quoi. Ozala ya commissionnaire puisque baza bato moko bazosala neti seno baye na commission, puisque ntango okota kuna, bango mpe balie mwa ndambu na bango. Mama Mida, oyebi soki oza par exemple na Avenue du Commerce, na bamagasin, sikoyo eza catégorie ya bato moko boye bavandaka balibanda ya magasin, bazoconvaincre yo oya kosomba eloko: non, yaka, eloko na biso eza bien, eza boye. Donc bazosala marketing mpo osomba. Bato wana babengaka bango banani na français? Namona babenga bango kaka bacoopérant, babenga bango bacoopérante. Bacoopérant? Oui. Sikoyo okozala na mwa mosusu te oyebi à part coopérant? Namona babenga bango kaka bacoopérant. Supposons na Gambela to na zando ya monene, bandeko oyo bazalaka liboso ya bamagasin, baosala, c'est-à-dire mwa bamarketing, baza koconvaincre bino na maloba mpo ka client kota na magasin ya kosomba, babengaka bango banani? Bon, kombo mina nayeba te. Biso obengaka bango kaka bacourage. Kombo tobengaka bango kaka bacourage. Basala yango nini? Ah bon, nga wana nayebi. Maloba ebele na monoko banini? Wana balobaka mpona kolamba mutu okota, pourvu que ye azwa mpe mwa pourcentage na ye na kati ya magasin. Papa Peter, osoyoka moto oyo okomi neti na Izam, nga tuka naza koillustrer na exemple ya Izam, bandeko batekaka bamousse, c'est-à-dire que aza koconvaincre yo, azoyebisa yo ndenge mousse na ezali, faut kaka okota osomba, otala, ata osomba te, mokota nano otala kaka mwa bageste na basalaka, c'est-à-dire azoyemba, azovanter eloko. Bato wana babengaka bango banani? Bon, baosala marketing, mais tobenga bango ba Et puis marketing wana faut convaincre yo oyaka kosomba. Tobenga marketeur, ouais, marketeur. Okoyeba bato oyo soki okesomba eloko na magasin moko quelconque, bato oyo bazalaka bazosala marketing: no, mousse, par exemple, mousse na biso eza bien, appareil eza bien, kota kote oyo bazoconvaincre yo. Sikoyo bato wana oyo baconvaincaka bato wana, babengaka bango nani na français? Bango basala marketing. Oui, bon, bazosala marketing, sikoyo na français babengaka bango nani? Bazoconvaincre yo: non, yaka, okoregretter te, no, eloko na biso eza bien, eza na qualité ya boye boye, babengaka bango banani? Bachayeur. Bon, bachayeur, bacoopérant, bakombo ebele epesami. Bamarketeur, bato ebele ebele. Mais comment on doit les Ils font le marketing pour vendre leurs marchandises, mais proprement dit, excusez-moi, on les appelle des posticheurs. Voilà, posticheurs. Prenez l'orthographe, vérifiez dans le dictionnaire, vous verrez que les posticheurs, ce sont des agents qui se pointent, enfin, devant le magasin, on vous convainc, c'est-à-dire convaincre d'abord l'auditoire ou les clients, et vous serez obligé, ou bien vous allez Vous avoir vous sentirez obligé d'entrer pour acheter dans ce magasin-là, alors que le même produit se vend dans d'autres magasins. Donc, on les appelle des posticheurs. Ok. Voilà. Merci beaucoup, Emery Boulamatadi. On a appris, en Merci. tout cas, encore en français, on a enrichi notre vocabulaire. Je vous en prie, Madame Lolita Kaya, et je profite pour vous souhaiter un très bon lundi également et à votre famille. Merci beaucoup. Aimé Congo.